edino image tokomona sitoyo panza sango ya Congo ayo panza sango ya Congo edino image panza sitoyo panza sango ya Congo émission kitoko yeko talama panza sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesi la masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panza sango ya Congo edino image panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panza sango ya Congo edino image bolanda yango po yango ezana makambo ya solo eutaka na source edino image papa edino image ye azwaka tina source ata fin fond edino image panza sango ya Congo edino image edino image edino image lelo te po yo akolo masolo toi na studio NG ingénieur azaka moko na Paris oto sambisa mokili asili masolo osa ezate bedi babi eluka makambo eluka simakambo ya solo wana tata popi lubongelanga mamaleki mais tokomosana te tokomosana soirée era moko oyokanga masolo 2016 oui après tobana mama 2017 donc en 2016 on a bien oyebi toaka niveau moko esepe obetama alede décembre ebimadiso ozangi ozwi libongo tulu goma po balobi Glam aza toujours pembe na bandeko na basi babi que pour le 2 décembre à partir de 22h tapant masolo ebandi n'est-ce pas Nous a toujours massé les léopards de médias congolais accompagnés na service traiteur à Mikolo les années. Babi va le quoi bon ça la fête les deux. Le 2 décembre sortie officielle les léopards de médias congolais. Kuna ba mona banani. Invité sur Busco la minute aux sponsors la nationale. Serge Kabao. Yo reste pamba, toi na mama solo. Ingénieur solo. Yo reste mama solo. On a autre chose à faire. Je suis désolé. Moi j'ai pas le temps de me balader par-ci par-là dans ma studio, dans la Ponaloba. Ce naïe parce que je sais ce qu'il vaut. Et qu'il nous prend en charge à ça sponsor na biso donc bon mais ça na tout donc on va mon aïe régulier edino image lelo te po yo akolo masolo toi na studio NG babi ingénieur azaka moko na Paris oto sambisa mokili asili masolo osa ezate bedi babi eluka makambo eluka simakambo ya solo wana tata popi lubongelanga mamaleki mais tokomosana te tokomosana moke soirée era moko oyokanga masolo 2016 oui après tobana mama 2017 donc na 2016 on a bien oyebi toaka niveau moko esepe obetama alede décembre ebimadiso ozangi ozwi libongo tulu goma po balobi Glam aza toujours pembe na bandeko na basi babi que pour le 2 décembre à partir de 22h tapant masolo ebandi n'est-ce pas nous a toujours massé les léopards de médias congolais accompagnés na service traiteur à Mikolo les années. Babi va le quoi bon ça la fête les deux. Le 2 décembre sortie officielle les léopards de médias congolais. Kuna ba mona banani. Invité sur Busco la minute aux sponsors la nationale. Serge Kabao. Yo reste pamba, toi na mama solo. Ingénieur solo. Yo reste mama solo. On a autre chose à faire. Je suis désolé. Moi j'ai pas le temps de me balader par-ci par-là dans ma studio, dans la Ponaloba. Ce naïe parce que je sais ce qu'il vaut. Et qu'il nous prend en charge à ça sponsor na biso donc bon mais ça na tout donc on va nous mona régulier na mbeto l'hôpital ebisaka nga boye mwana soki kokeleleki na la vie bakoya kobenga yo maboko makasi mwana soki verite eleki mingi na monoko bakoya
Y'a Patrick Marois Vengi, mon mari espèce. Y'a Marois Vengi, Major Bissadini. Hi baby, I kufi baby grave. C'est chaud. Et là, oinda umela. Soko yen agence hotel, veut dire au umela te. Global Express, c'est Patrick Marois Vengi, Rileon numéro 25. Baby agence ya grave, agence à munene. Oyo tozoko tinda ba koli na biso na Kinshasa. Bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Pour coller le comme kitoko, il faut les Canaries, le numéro 25 et puis Patrick Marois Vengi, balobi Global Express, souka l'agence, agence au yete veut dire au melate, pour na kati agence oyo, toza na ba service ebele, routine ba carton, routine da bilamba et puis tozali na service moko futimbongo, mutaza na Kinshasa kozwa traitement, au futimbongo, mutakufi na Kinshasa ba kokunda ye, kitoko, chez Patrick Marois Vengi, balobi service kitoko. Soko lingo umela, foya na Rileon numéro 25 na Global Express, chez Patrick Marois Vengi, souka l'agence, ba mama Paris, bana Bella, ba fongole biso, loko kitoko, vraiment ngo iumela, hatina bilo oneka awa, po bilo oneko ba kitoko, na bakini, po ngaba ba carton et kendaka awa, ba bilianda mutina ndam, vraiment ngo ya liaka ndam batinda ndam so ekende na Kinshasa, alors po kende kitoko, boya l'agence na biso, na Global Express, chez Patrick Marois Vengi, Rileon numéro 25. Bala poto boya bo umela so bo yete fedi bo umela te ay baby ay kufi mama l'agence agence aboy besoin nante yango yo ba melembi na kati ya Château Rouge et esika obunga te Rileon numéro 25 umela